Yaya, libala nyonso oyo boyokaka nyonso, tozonga na mosika. Boyebi ere toyaka na Kinye, tovanda mpenza boye, boyebi ke o ex président na biso, ex président na biso Joseph Kabila, o te kutu ndenge eza wana, boyoka na ebandeli, président ayangi abala. Yaya, oyebi ke président Kabila ando avanda na mama Olive ndako mwa bandakala. Biso toyeba ta leki nango Aurélie Mokonzi avandaka na Gombe. Yaya Tracy, Kevin Mokonzi, basœur nanga, je vous salue. Tania, Arma, Yannick, Olivier, Christian, Judith Poupette, boza ebele. Tina, je vous aime. Yagi Mokonzi, yaya, nzoka mama Olive, mwasi ya président, ya première dame, avanda ndako moko na Joseph, na président. Mais toyebaka te. Ekomi sikoyo président il faut abala mpo aprêter serment. Donc avant prêter serment, avant aloba "Chers compatriotes et compatriotes", avant sala liboko boye, esengi lopete. Botala nde libala yaka na komba ere, ekomi ere ya lopete. Babi na président te, yo il faut fia vierge, parce que yo wana jeune ozwaki bokonzi. Donc il faut fille moko ya vierge et puis fille ya monoko ya mboka, mpo président monoko ya mboka yaka mi na sema mpona bato bakendaka nango o Rwandais o boye, nayebi te. Me ngai nayebi mpe ya président mi na nsima makasi. Yaya, boyebi mpe biso tabata mi na nsima. Yaya, eyindati bakoma oluka fille nini aza vierge na Kinshasa ya mi na nsema ya biso nyonso na baliste. Mwana moyo ya général Mokonzi, Karine Mokonzi, mama na bango kaka moswahili, bakende kozwa. Wana sikoyo naa na vacance epa mama leki na biso maa Salima. Nayebi na mambo prêter serment te, na elanda ya politike te. Baya boye o te, il faut casting esalama, baoluka mwana moko alobaka Kiswahili mpo na président abala. Ah, leki nango Aurélie sikoyo azoyebisanga bi ya Karine, président azalaka na mwasi na mwana na ndako. Nga nakotaka na Cangelem, bato bazalaka na Kini bayebi Cangelem, place président anda ovanda vaka ekinga kati ere aka na pouvoir, Cangelem. Aurélie abi barrière wana Cangelem ya Karine, nga nakotaka kuna, président azalaka na mwasi. Nga na bi yaya, oyo ekomi ya koluka boye. Famille ebongi, yaya, na biso ezoyinda na bainformation. Mama Olive alala te. Botunanga nini? Mama Olive po azwa libala wana, malgré ayaki na ndako, aka ndako mwana mobali, mais kuna badéputé baolukela deya président mobali, kuna famille ya mobali lokola papa na outi okufa Kabila, il faut te Olive wana boye wana bokutanaka par hasard kuna. Sikoyo na kiti ya bokonzi esengi mpe mwasi moko ya mwana moke, esengi mpe mwasi moko akoli bakoto, mpo yo oyekini sika ayebi makambo ya Kini. Esengi yaya, wana ezalaki oyo bato balobi. Yesu nano alobaki te. Mutu nyonso wana posa président moni mutu malamu olengela kiti ya bokonzi, aokende ya koluka mpo yebi ke o nga na oluka. Soki baponi ye, seke nga mpe pourcentage bakobwako wana na mwa place ya Kimbutu, oka kaka o gouverneur de la ville. On ne sait jamais. Moto nyonso agitation ya Kinshasa eningana na oloba, bato bazala na Kini bayebi, mpo ya na makambo ebele tolobaka te. Makambo ezali donc ere bakoma oya boye, seke toya babebe. Nayebisa bino, eyaya, bokomi 1500 kabwa ba basongisongi baya na mboku. Nayebisa bino, eyinda, eyinda, eyinda. Mama Olive asala nini? Atali gauche, atali droite, ere ana pasteur Soni Kafuta siksa liboma. Pasteur so alati kaka manche courte boye, yoka poil na liboko lokwanga. Bomoni nde bapoil na nge elala, bomoni nzela na sala boye mpo bocomprendre. Bomona wana poil eti bomo bapoil. Siko pasteur Soni Kafuta mpe aka boye kala, nayebi mpe te bapoil ekenda mpo nzela ekokula. Ye mpe aka boye. Siko pasteur Soni Kafuta serana alata ba manche courte ya liputa, chemise ya manche courte. So abwaki bor oyo, bafille de Sara Mayanga, fille de Sara, pasteur Soni, bato baotonda lokwa problème. Ye abwakaka kaka bor oyo manche courte ya liputa, eya teke manche courte o chemise mwa carré carré ya liputa. Abwaki kaka liboko, poil elali boye. Biso nyonso bafille de Sara kuna kaka o oh, Jésus soutient ma foi, Jésus kotika biso te. Bamisu bayeli bapoil, nga mpe nayebi te na ndo okendela nini te. Nga ndo okendela Nzambe, ondenge na ndoki osamba ya solo si oui, na ndoki oui, mais bele poil yaya, bamibali poil elala boye baka trop te. Siko pasteur Soni ere ana mpe mwa clair, so asimbi kaka micro boye, manche courte, ata azoteya, bamisu basali yo nzela baota micro, nzoka baota lobo. Biso nyonso toluka tocomprendre pasteur, bapoil euti ni mambo kani. Bolike na video, bokomi deja plus de 1500, siko bozoyeme 300, c'est ça bajebu. Pourquoi? Bolike no, après na continue. Bolike, aime, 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 aime video. Kitoko, merci. Eh, bino nde message elekamba moko zizi. Yango nalinga bino mpo nga na bino ya kati kotaka. Yaya, mama Olive abukana tatali gauche droite ake na fille de Sarah. Azwi enveloppe oyo babenga yango action de grâce. Azwi action de grâce apesi pasteur. Chaque ntongo mama Olive andoke yango boyoka r babukaki église ya pasteur Sony. Oyo boyokaki o président apesi ye mbongo atonga président bato te mère. Mère azwi enveloppe akende église. Akomoka fille de Sarah chaque ntongo soki boleka na presse na basoda bakangi nzela première dame ana kati. Azwi apesi action de grâce alobi eyaka moko libala ekoti bitumba mpo okoki kozala na mobali me ere ekomi ere akolata lopete bakumba etelemi baconseille baye biso toya mikolo biso toumia na mboka oyo kiti oyo okoki ovanda te na mwasi boutini te il faut il faut il faut il faut yaya Nzambe alalaka te. Pasteur Sony Kafuta mamu na oloba pasteur ana bomoi botuna ye. Boyebi ba jeune oyo biso tosalaka banda ntongo olie te ti pokwa. Pasteur Sony Kafuta asalaka jeune na nzala te, asala na jeune olata bilamba te. Pasteur Sony nakenda bino mosika na boxer, boxer, sous-vêtement bana mibali alata te, azwaka essuie, akangi na loketo, amikangi na chambre pendant 7 jours. Aolia te omela te. Pasteur aa na bomoi na mwasi ne pasteur Sony aa na bomoi soki ya lokuta a verifie botinda bazozo na kini bakende na micro bakende kotuna po bomona nga nayaka na makambo ya makolo likolo motu na se te ici c'est la veri ata oloka pa azini veri veri aye pa robo bongo ata bongo Pasteur Sony abi oyo ekomi jeune asangisi ba jeune ebele na olia te na okata suki te nakobima na libanda te parce que jeune ya kaka nzala te jeune eza ose privé eloko osalaka soki na journée moko okosa 5 fois obi nzambe lelo na okosa 2 fois yango wana jeune yango wana jeune abi na olia te na omela te nakobima te na bakilte eyinzi ye karine wandoki yaya makambo ezali te na bakilte aoteya te aosala te azolata na bilamba te ase prive basengle baboxer baslim banini eswi kaka ya pembe na loketu yaya tolo na se kolela asisa jeune fc mama olive libala eza yo Yaya malgre mate kita mikolo ekende date ekende entre temps kuna bato bake ti bamboka bato bake ba Lubumbashi bake ba Kolwezi bake ba Kisangani mboka nyonso oyebi ke balobaka Kiswahili bato bakenda ba avion emati ekiti bato bazokende bake koluka bake koluka aussi longtemps baoki koluka tolala tolamuka tolala tolamuka tolala mikolo ekokaka te ekoki malgré bato balobaki malgré bato balukaki malgré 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 aussi longtemps mpo mama Olive atala ye navandaka na ndako naa na mwana makambo ezaka te ere ekomi ere oprete serment ekoma esunga te eh, ayoka mokili te abebana na bato te soki bozela nga na bango naye nabebana na bato nafinga te atya bagenou na se apie action de grâce na ye chaque ntongo olamuka ose sacrifier yaya mikolo ekokaka ya koprete serment ekokaka te ekoki babala mama Olive te bato bakamwaka ke babali mama Olive baoto te azalaka wana banda kala avant balatisa alliance mpo soki botali année oyo mariage na bango esalama botala na mwana bango bomona ke mwana si abotama azalaka deja donc mpo na koloba komba wana eyaki ri ya alliance ekomi ere ya voile mpo voile bato nyonso basalama mpona kolata voile te keba donc il faut avoir des témoignages mpo oyeba kolenda na makambo oyo donc mpona koloba ke babala ye ere mpe babali ye ekomi ke président alingaki ye kutu te ye babala ye kaka président abimaka na mwana mama nanyo mama wana oyo toyebi la mama surtout yo la page la mama mokono zwa mwana mama wana oyo la mama chaka chaka ma page toi je t'aime ma page yo ba Chantal bola bino mitema eh Angèle Kamadelena sango ekomi kasi alingaka ete abimaka kutu na mwana ya mama wana kutu babota mema mwana yango États-Unis baoti obota mwana mobali malgré baoloba wana na ngai nao toyebi première dame ya nani ata soki abotaka na mwana mama na mpo ezalaka lokuta ti siko era na basango ya kini oyebi ti sans explication abotaka na mwana mama wana alingaki ete ye batika ye ka wana nde babetaki omoni te bamoni mikolo aleki avimbi omoni te mikolo akati suki babetaki ye yango akataki batieli ye poison tubatuba tubatuba ye azalaki wana matoi ya okanga lelo. Président aza esu président te, akomi ex président. Na avandaka na paa Kabila na Kingakati. Mwana mama na Kingakati. Basi wana nyonso balukaka na babiso na kati, tolobaka Kiswahili, toza na Kingakati. Bomengo wana nani olia? Mpo soki baoki ozwa lelo, bapesi bomengo, bakabeli yo, mais oyo azolia yango avi nani? Mama Olive. Sikoyo soki alandaka oyo bato baoloba lelo, yanga aza wana te, enga avanda kabwe e nabota na nani, na président Joseph, nakoma olia nsima mwana. Mais aussi longtemps ayokela ye bato te, lelo ngano ya ata tolobi, ata tofingi ye, tolali tolamuki, batie foto e mama Olive akonzi ye. Yaya, ata akonzi, avanda na Kingakati, compte etonda, akoki kosomba yo na famille mobimba, asombi bino na bamapango ya bakokono. Donc vie na bino mobimba na biloko balesa oye, akoki osomba yango po ayokelaki bato te. Donc na basi nyonso babota na président, yaya, toyebi bango te, toyoka kaka. Mais lelo soki mama Olive amati avion, bakoma première dame Olive Lembe. So oke Kingakati, otoke afokota cuisine, otuna Lembe. Oyengo ozonga boye, mama Olive. Oyengo osala boye. Sans oublier, je salue la première dame de lelo, mama Denise Chilamba. Eh yaya, boyengi boyelanga distraction o te. Karine, famille ya mobali elobi, so famille ya mobali elobi e boyo, oyebisanga na sani nafinga bango. Non, finga bango te, baa ba belle sœur na nga makasi, bana na nga na pafeli, bakobenga bango batata mwasi. Yaya, libala oyo ezanga komba eyaka te na mokili oyo. Libala nyonso eyaka na komba. Combien de mabala oyo basemeki baboya? Boyoka yango te, bomatisanga na volume na naposa volume emata, volume. Combien de mabala oyo lelo basala ba 20 ans de mariage, famille eboyaka? Combien? Na ya liboso te. Nga nalengaka na grimace te. O béton, on a Jésus là, la pierre. Biso tolengaka te. Biso soki mopepe a volume oyo bomatisa ya pete, il faut volume emata. Komatia volume 100 nana mposa 100 retour. Biso il faut oyo ezoya eya bamipepe eye eningisaka kaka biso. Okoya ata tokoya ndeni fondation. Oh mami, ndenge balobi na bongo, bafeli wana mpe ya mobali na liboso te. Yaya, ata aza mobali nanga liboso te, mponi yo olingi azala ya suka te? Yaya, yo moko changeaka, changeaka. Yo olingi nga nazala na sisi na ye, nake na mosusu na bona nga tokolenda biso mabolongo na se. Famille ya papa Feli, ata baleki bafingi nga, elongo nga Karine Mokonzi ta ou échange nga ta ese natiki otya tioko. Non, baka ba belle sœur na nga. Libala nyonso nga na namona na moto babali ete mbamo famille ya mobali bandimi ye. Non, namona te, naoka te, eyalaka. Et puis sikoyo, yaya, tolongwa nano, tolongwa famille ya mobali, tozonga entre biso na Chine. Nakitisa voix, bayoka te. Ah, bokitisa volume ya, bokitisa, bomatisa esu te son, bokitisa moke, pardon, bokitisa nga son, bokitisa volume na bien entre nga na bino. Yaya, ata ndeko no yangi abala Karine Mokonzi, tosalaka kaka oya chinois te, otalaka Karine Mokonzi na TV, yo opekise te. Tosala siko entre biso ya, bokitisa, merci, bokitisi kitoko. Ya kititi na zero zezi. Bachinois baka bandoki. Opekisa ye so ozalaki chinois te, oloba yaya, Karine Mokonzi wapi fiana babese? Fiana nga boma Fali, asimba Wera, asimba bamampata ye te. Oh, c'est normal. Oh yaya, wana sikoyo tosola entre biso la chaîne. Yaya, volume son ekita. Donc mpo na oloba, so famille ya bafeli bapekisi ya bana Karine Mokonzi, baa na tort peta. Sikoyo lokola baa na tort te, biso oyo tosala, totikeli bango ka temps, biso kaka mabolongo. Oh, ya important yani bobandi omatia su volume mokie boye. Nalobi bokitisa oyo tozola siko na se oyo mpe akomi su volume na lingala, ata akomi mpe na kitisi na se. Oh Seigneur! Donc mpo na koloba, balobaka nini? Mobali linga mwasi na yo, mwasi tosa basemeki, tosa mobali na. Donc mpo na koloba oyo, boyoka, boyoka bato. Est ce que si boyoki nga Karine Mokonzi? Non, boyoki nga te. Et puis nga bokoyoka nga mpe te. Emate kita baa ba belle sœur na nga. Aussi longtemps mobali na nga alingi nga, aussi longtemps nga na osala devoir na ngai ya orespecte yaya. Ata famille ya mobali soki leo baboyi nde babi le 24 libala eza te. Oui, parce que famille ya mobali na nga baboyi, il faut bazwa temps na bango, balandela, bamata, bakita. Soki le 24 libala eza te, ebo date yango na calendrier. E soki na le 24, eh? Le 25 eya date te, le 1er février eya date te, le 1er janvier na calendrier eyaka te. Yaya, eyaka date ya importe ezali. Ata tobali le 24 te, biso kaka na la pierre angulaire, sukasuka mpo toza na bit emata ekita mopepe. Nous, on a Jésus. Fin du fin, oyo ya pasi kuta ezalaka ye bayaya na poto toyebi ezalaka mobali aye kovanda na ndako ya mwasi. Ntango mosusu kutu babalani pete basala mobali ayayaka tovanda. Biso, Dieu nous a fait grâce, mobali alongolanga Belgique, navandaka na ndako ya mobali, naliaka, nalalaka. Chaque fois bomona nga toujours na bavideo. Donc mpona koloba ke bamosusu babenga la Karine bombaka makambo elekaka na ndako na yaya, qui vous a dit makambo boyoka c'est vrai? Qui vous a dit? Bino mo boyebi nga, so likambo na nga nayaka boye nde bomoni nga sans makeup ka boye. Nga na bino boyebi ke tobombanaka eloko, tobombana eloko ta. Donc soki présentation ezala te le 24, oui, parce que famille pa Feli babi non, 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 Karine nana totaki na TV, Karine toyoka boye, toyoka boye, toyoka boye, toyoka boye, toyoka boye. Bafeli ozwa temps na ye, peut-être ayebisa famille na bango te azalaka bongo te, to aza bongo. Oui, c'est vrai, to boye, to boye, to boye. Tokoobliger bango te ke bosala yango ka lelo, bosala yango ka lobi mpo le 24. Mpo nini, yaya? Tosala course na motu ya important, toadeyaka bamadame te, tokɔtaka biso na distraction te. Donc nga moso naleki mpona koloba na Bachinois nyonso botongaki maputa, yaya, repasse liputa, bomba kitoko, mpo libala le 24 eza te, mais libala ekozala au nom de Jésus. Donc bomba uniforme, perruque osombaki epa Olga Kabelo, lisse yango, peigne yango kitoko, kolata yango te. Baperruque bosombaki mpona libala na obi, bolata te na bilamba liboma. Karine Mokonzi, je te sali. Donc mpona koloba, yaya, ya sika eza te. Nyonso tosala na mokili tokuta yango eya na libala moko te ezalaka kaka sans problème. Place bato baza, baproblème ezalaka kaka. O Karine Mokonzi baboyi ye, yaya, mais soki baboyi nga, naobundela mobali na nga nde bakosi makambo asundola soki Karine na château. Ah yaya, ke soki baboyi nga, basundoli nga na château, c'est que quand même basundoli nga na appartement te, na château. Eh! Awa ekota te, awa beton, awa ekota te, ah beton. Donc soki nasali mpo na oyebisa bino, bozela te. Baoyebisa bino e Karine Mokonzi babili bala le 24 eza te, nga nakufi mami makambo nini tozoyoka. Yaya, ya sika eza te. Yango napie bino exemple. Soki ezalaki mpe yo oyaki chinoise te, soki mpe oyebi Karine Mokonzi te, e baoyebi soki ake ya na otoleki no yangi abala Karine. Karine wapi ona monaka na YouTube? E Fiona asala boye, asala boye, asala boye, asala boye, asala boye, ocomprendre. Donc mpona koloba ke mambo wana nyonso toforce te, baa babelle famille na nga, baa basemeki, baa babokilo, baza ba nayebi te, baa banyonso, point barre. Donc mpona koloba ke bato baozela nde baobi la baronne esoni, biso toyokaka na biso soni te. Biso toyokaka soni te mpo ya sika eza te. Ya koyoka soni nyonso efo ebima na YouTube, esi ebima. Yaya, boyebisanga nini ya sika, nini ya sika ya Karine Mokonzi oyo ekobima ekamwisa bato? Namoni kutu na appel moto abengaka Cornel Tshisekedi mpo atunanga: "Ma fille, ma fille, qu'est-ce qu'il y a?" Bato bazobengana bino, nakoexpliquer nani, nayamba nani, natika nani? Donc bozala na bino mitema eh, bato mosusu baya kokosa bino, bofinga papa Feli eh, yaya, bafinga ya père ata bino moko. Bomona bato baosala baanalyse, baoluka neti bafinga papa Feli mpo ebimake eya Bachinois, ebimake. Bomoni bato ya Karine yango ere toolobaki Karine amwa mabe, omoni te bato nde kuna bakomi kofinga lisusu Feli, bakomi kofinga famille ya Bachinois. Bokota na baje na bango te, bokota na baje na bango te. Donc mpona koloba, ata tobalani lelo, mikolo nyonso tobandaka osika te, toza mpe kaka na baproblème ti mpo toya bato. Eh, yaya, na nzela kutu ata motu boyebani te, soki boleki atuti yo mbama, bobandi oswana na nzela kutu problème. Ebongo sikoyo. Na kati ya ndako, c'est normal bato baoloba bongo, bazozo, bafemme sele baotaka ke biso toya po tokala mwana Karine ya double biso. Na double bino déjà, ya navandaka na mobali ndako moko, navandaka na château atolo, na doubla déjà mobali alongolanga Belgique, amemanga na France, na doubla bino déjà. Donc yo, le temps olinganaka na mobali, le temps azwaka idée bokóma ndako moko, le temps wana ntango mosunga mpe deya lopete koti. Donc déjà vitesse na doubla. Donc koyokela nonga motema mpasi te, koyokela nonga likunia te, kokanga no kutu te, mpo ata okangi, nous on a Jésus, clé ya passe partout. Kote yo kokanga, ye akofungola, ye afungolaka partout, clé ya passe partout. Donc mpona koloba ke bozala na nga Karine Mokonzi, bayebisa nga mobali yango babi bafeli aya na basi ebele, ya yanga na boya mobali na nga mpo na basi ebele. O soki kutu na nde mwasi kutu mpenza na de makolo siki isifu, nabunda nalonga, nabunda nalonga. O babi bafeli atie mwasi zemi, babi bafeli aka na basi na ye, babi bafeli aboya yo, babi bafeli o nyonso wana. Oui, siko ere oyebisi nga osani, ere oyebisi nga na bandeli balobi ndenge balobi to Karine Mokonzi nakangi bilo to papa Félix naboyi yo mpo bayebisi nga yaya basi napesa Baluba, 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 mibali ya Baluba baka na basi 5 ndako moko, 5 5 ezala nano natya boye po boye lokola nga na métis, liboka bamétis mona te, nakei nango boye. Baluba baka na basi 5 ndako moko. Basi wana baobota bana, bango nyonso bayebi ke mobali oyo ya biso lelo alali na chambre oyo, olobi alali na oyo, olobi alali na oyo. Bamama na Baluba kutu baboma mabala te. Nga naboma libala mpo yo oyo ekoyebisanga to mpo ebimi na internet, pa Feli alingaka Karine te, so alinga ye nga te, nga alongola na Belgique ta wana. Yo moto olobi siko nga na oyokeli ebandi ndeni nosaka nde mama Olive asaki ayokela motu te, akima kaka na sa makolo ya Yesu. Lelo aka na Kingakati, bato nyonso balobaka Kiswahili, batya makelele, lelo baza te. Na baoyo babotaka soi-disant na papa Joseph, lelo baza te. Ye nde na Kingakati, c'est elle. Oke na compte, bolingi oloba, babi ye nde so babi ex première dame, c'est elle. Donc mpona koloba to te koyoka kala sango kala mingi te, o te batie mwana mwana internet, namona ye na bapage o botala mwana o président outi obota bebe, aboti soki na fi nini wana, babi président Tshisekedi. Mais respect président mama Denise, batie kutu babi président outi obota soi-disant, mpo toyebi ke biso bato toyebana, bocréela biso. Sikoyo soki kutu mama Denise Tshilombo première dame abomi libala te mpo soi-disant président aboti libanda, nga nde naboma ya yokosi bwa lokuta naboma mpo nga na obima boya remplace nga ya bokosi. Totikela bino baoyo wana bapalala badrani, babengaka kene balikelele, totikela bino boremplaça, bosuka bon wapi, bokatana awa. Biso kaka na Yesu boye, molende kabo molende, toyebi lokuta na bino, toyebi. Bamosusu bakomi Karine mobali wana aza ya niveau na yo te, Feli wana yaya so aza ya niveau na ngai te, aza nde ya niveau na yo, mpo so aza ya niveau na ngai te, ngai na obima yo. Bandoki olande na baréseau, bandolukaki camarade lobi na mono awa na préféré finga, seka, tiola, loba yaya vi nanga nde navandi boye, navandi na yo, navandi na yo te, navandi nga moko te. Siko yo moto ofinga nonga na internet, nga navandi ya na meli na ngai jus. Po biso ta bato ya gym, bato mosusu babi mami, babi baomela soki mpe bachampagne, soki mpona yaya ava bomela champagne, bozala nga namelela bino mpo bomonaki bato ya mitu koleka bino. C'est qui m'appelle? Bozala nga namelela bino mpo nalakisa bino bato ya mitu koleka bino. Boya bato ya mitu te. YouTube oyo, c'est moi mama YouTube, eloba Chantal Bola. Ici na YouTube, c'est moi qui dirige. Donc soki oye YouTube, oye Facebook, oye Instagram, oye Snap, oye au numéro uno yeyo plus que moi na ye te. Ok, donc mpo bomona dose bino bomela yango après naomela champagne mpe champagne mpo ya bomela bachampagne, fo bolakisa mpe bachampagne nini nga naomelela bino, namela yango te. Bomatisa sikoyo volume, sikoyo bomatisa la Chine, namoni tokokeba 3000 volume emata. Nga mposa sikoyo volume emata sikoyo. Boti kobenga nga moyen nayamba eza te, Seigneur. Baza on dirait. Volume, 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 volume. Kitoko. Emati. Ere bomela bachampagne, faut mpe botala naosala nanga pub kaka ekende yango file. Ere bomela bachampagne, faut botala mpe champagne nini, mpo oyo mpenza ya cher. Bachampagne bomela le 24, bomela wana retard. Naomela bino. Karine Beton, oui, Karine Beton, sikoyo faut bakisaka na se avec Jésus, mpo biso toolongaka grâce à kombo ya Yesu. Kaka mwa kombo wana Jésus wana e 5 lettres, yango egagnise biso. Ka yango, sa yango mobulu eloba na maestro. Bongo champagne. Sikoyo, ndenge namelela bino champagne, naede bino, mpo bino namoni bomela le 24 leta, bokendaka koluka bosomba ya bamoins cher, bosalaka boye bonini te. Je vous aide parce que nga na osomba te, ngai eza na ndako eya koyanga te ya père. Désolé, bino bokoki osomba na bambongo na bino. Désolé, moi je peux pas acheter, moi, parce que je ne prends pas ça, je peux pas acheter. C'est pour mon mari en fait, hein? C'est pour mon mari, donc c'est pas pour moi, ok? Moi, différence nga na bino, champagne bomela les 24 eza les ate, vous allez acheter vous-même, bobimisa bacarte bleue, bosala soki. Mais moi là, je peux acheter, c'est pour mon mari. Et puis so azongi, atuni nga: chéri, champagne na bino amelaka bi. Ok, moi différence, moi côté nakenda plafond, volume emati kuna. Nga na omelela bino. Ah, ngai botika makambo ezalaki na oyoka susi ya nini. Erka na ofungola sikoyo na mongongo na nga eleka te, ebeba. So mpe père azalaki ya nafungoli, ata ye ameli na ye. Père aza pe te, nanga mona ndako. Parce mposa komela mpo namelela bino yango, nayeli bino mpe na verre, bomonaki eza bino bokoki oluka biso yana eza, mais eleka nde a te. Biso o cigarette, whisky, champagne, bière, ça ne passe pas. Mais eza biso ta baoyo elekaka facilement, du jus sucré oyo elekaka facilement, c'est ça. Donc mpona oloba la Chine, botika kobenga nga, botika kokoma bamiso babi mami, bombaka makambo noko ya na wana réseau sociaux te. Nani makambo na réseau sociaux te? Yaya, nga asalaka na YouTube ya lokola moto asalaka na boulangerie. Moto asalaka na boulangerie, yoka esi moto otonge nani? Kaka bamama baye kozwa babasama pati. Nasalaka na bureau te. Ah, bureau ota mosu bokasi oyo te, oyo mpe bureau YouTube carré, oyo mpe bureau ya YouTube kaka ya carré. Bureau ya YouTube eza bureau teke basignaka banini yamu barécit o bureau moko basignaka bachèque mpo bafuta bato o te. Donc oyela nga te ke Karine komema mama na réseau sociaux te. O namema na réseau sociaux te, nga azwa vie na réseau sociaux. Na réseaux sociaux awa nde kote balongolanga na RTGA. Na réseaux sociaux ezweli nga solution poto nake New York. Na réseaux sociaux, réseaux sociaux ezongisi nga kini, bayebisi nga la baronne kaka na réseaux sociaux. Karine okota Schengen te. Aujourd'hui on est où? Na réseaux sociaux. Sikoyo yosanga Karine makambo noko omemaka na réseaux sociaux te. Yaya, sikoyo nde na ngai nasala libana, ngai nasali bakanga na mama ya biso na belle famille na nga. Non, nga famille na nga c'est la Chine, c'est normal. La Chine eyeba la Chine, tomonana tous les jours te, tomonana na réseaux sociaux. Karine Mokonzi, courage yaya, kopesa nonga courage te. Nga moko déjà so olingi okoma courage ya olingi okoma Karine, nga moko na deya na courage moral kitoko. Donc bolala pongi. Donc na place na nga kutu nayebi ke bato mosusu, Rose Bomboche te esali na place na nga, nayebi ke bato mosusu yonga na yo signale bino la Chine, bokota na baje na bango. Kutu tomona moto moko asali analyse oyo abandi ofinga papa Feli. Yo mpo ye wana alingi alakisa nini? Karine Mokonzi azala deya Karine avant papa Feli. Oui, nazala deya Karine Mokonzi avant papa Feli, mais empêche te ki nabala mpo na Karine Mokonzi. Non, kozala Karine Mokonzi la baronne na la Chine, ça ne me suffit pas. Kobala mpe, ça ne me suffit pas. Oyo eza sikoyo suite ya nyonso, c'est Jésus Christ. Parce que na bato mosusu babenga mami, balobi kobota, zela sikoyo tokota dossier ya kobota. Yaya, ngai nayebi eya na mama mo abota bana 5, bango nyonso 5 bakufa. Sikoyo yo yango oyebisanga na mama wana abota bana 5 bakufa, na oyo aboti te, yango oyebisanga kobota, oyo oyebisanga bana. Yaya, biso ya important eza ke quand on est en vie, on a encore l'espoir. Ata tokufi lokola Lazare asekwa, moto asekisaka Lazare nde moto biso tosolaka na ye nde prêtre. Donc lokola biso na Lazare toza na même chef, donc mpona bake ata tokufi. Ensemble même ka bord wana, ka bord asala ye Lazare asekwaki ensemble epai ya biso. Donc yo sikoyo yokanisi oyo oyebisanga bongo obebisanga moral. Ofingi nga kisita, okanisi ekata nga nere. Ekabola nga 14 morceaux. Eloba maestro. Eh! Okosi. Okosi. Ya na bamisusu mpe babota bana yango bakoli mpe bazwa mbongo basungake mpe te. Donc na moto abota kutu na bana yango basungake te, na moto aboti te. Oyebisanga nini? Kobota fin du monde ta, libala fin du monde ta, konini lisusu mokanda mpo naoki mpe mambo mokanda. Oh, babi Karine Mokonzi alingaki papa Feli mpo na mokanda, akozwa mokanda te. Yaya, fin du monde te. Combien de bato ya mikanda ngai na bino toyebi na corona bakufi, batiki bapasseport rouge, batiki mikanda te, bapasseport rouge combien? Yaya, nga sans papier naa na pema, oyebisanga leo mokanda e oa lokuta moko eloba na Gloria Ntole Master Star Star, oa lokuta makasi. Eloba na Falon Bitodi, oa lokuta te, me boza balokuta te. Ye oloba ngo balokuta te, ba bwa ba Falon elo mo bete wana ekata ye ngai 14 morceaux. Yaya, bato bana bapasseport rouge, babotami na bamboko, bakoli na bamboko, corona ye elie bango ra. Nga sans doc, corona ye, Yesu abateli nga na lendi na opema litama eza choko e respire ta nde nabwaki lei, nabwaki kaka lisu moko lei bomoi nde Olga Kabelo akaboli nga boye siko lei nga nano na lei boye. Yoyo olengisa nga akende kolinga mokanda, bakopesa te mokanda eza te. Ya biso, aussi longtemps qu'on a vie, on a encore l'espoir. Ekota elenda beton awa avec Jésus la pierre evanda te awa, edenda evanda te. Donc wana ya mpona bato balobeli nga mpona mokanda, bato balobaki mpona kobota, bato balobaki mpona libala. Nangi nayebisa bino, na mokanda, na bana, na libala, eza fin du monde te, mpo nayebi bato ebele babala te, baza en vie. So nga libala na ngai esala motu pasi, esala motema pasi, yaya, kanga kaka motema, mpo ebele mpe babala te, baa na bango ka en vie, babwaka mpe babassin. Bariete Kajinga, sœur na nga, abalaki, alati alliance, leo libala ekufa, akufa. Bato bayebi Henriette Kajinga, wana nimero ne bomeka kobenga na botuna yango. So etantine akufa, ye kutu mobali alongoli ye na Kinshasa, atiki barelation na ye, atiki poste na mosala, mobali amemi ye poto, emati ekiti, asali nyonso, libala ekufi. Ti lelo azosala, ti lelo abwaka ndako, abwaka mokanda, avanda pose, aa na bomoi. Mundele mpe azosolola neti kaka so epe c'est bon, deuxième alliance. Yaya, sikoyo nga Karine Mokonzi natikaka mosala te na Kini, mpo ngai na bino toyebi ke ngai na RTG ya balongolanga, boyebi ti mpo ngai na bino toka na veri veri. Ye kuta atika mosala, ye balongola ye te, atika mpe ya poste na ye mpenza na Numerika, atiki bacameraman na ye, plateau na ye, émission na ye. Ngai natika te, ngai sikoyo balongoli ngai na RTGA, vanda nao na ndako, balongoli nga, nga na ye siko poto ya bana membre la Chine na ye poto abongo. Sikoyo oyebisanga bakobale te, soki bamayele 24 tokomela champagne. Yaya, awa il y a pas de mort, il y a pas de mort. De temps mosusu nyonso ozozela oyo oloba le 24, nga mona na kati ya ndako, nga mona yebi ce qui se passe avec ma belle famille et non comprendre mpe bango bape bato bape na raison mpona mpe Karine Mokonzi naningisanga makasi, jamais bakondimanga na facilité kaka boye. Oyo okota na famille na bango osi bovandaka na mwana bango, me bandima ekomi makambo ya bambongo ebima, ekomi non, il faut no bavanda batala mpe bien ti baoyo bala mpe na loyenge lobi basimbi motu baleli, non, baoyoka mpe oyo bazozo baoloba ye te, mwana wana asala boye, mwana wana asala boye. Sikoyo yo olingi oyo olendisa nga to olingi oyo opianga courage, mami, ndenge bazoloba bongo yaya, nazwaka kutan kotala te kaka bino bato boyelaka nga yango na bawhatsapp na ndenge bino mo boyebi so boyebi nga balien. Mami, yoka, natunaka balobi nini na kati. Donc soki déjà émission ya 30 minutes, yo obete nga lisolo ya 2 minutes, bref, na comprendre na amamba balobi te. Donc mpo na nga ya sika eza te, eloko moko te oyo baoloba na nkombo ya Karine Mokonzi oyo ekokata nga pema eza te, mpo ya koloba deya baloba, ya kofinga bafinga, ya kohumilie deya bahumilia biso. Toya poto, tovandi na bandako, bato babengani biso, bahumilie biso. Yaya, ebongo série bavoice ebanda obima, tozonga na 2017, série bavoice ebanda obima, opalala obimisa so. Sikoyo nalobaka ke lokola bato baosekanga, soni eleki nga, namoni nanga soni eleki na misala mabe. Yaya, ero na rate j ero ndenge nazala na molunge, nasa mabele, nasa mabele. Na molunge mpo na soni ya yo moto otalanga yo, oseka no nga na YouTube, nga na yoko soni, nga na sa mabele. Mama ya biso alela, mama ya biso azanga nga mpo na soni ke soki esali boye bakoseka nga. Yaya, nga toseki, ya important nga nazala nanga bien. Yo moto koyeba ata ofingi nga, ya important nga naza na nga bien. Nga mpo na nga yango wana ekoki piau. Mposo esoni seke efalaki toyoka soni aire la voice, mpo aire wana nde eyindaka mpenza porte makala yango oyo eyindi. Bato baobenganga Karini tension, Karini souci. So esko aire wana natya souci, yaya, nabela estomac ya aire wana. Ta siko so na banda obela estomac 2017 ti lo 2020, seke estomac ngo engai esila ti estomac mpe esilaka, nayebi te so engai esala nini. Heureusement toyokaka mokili te, toyokaka soni te. Omona te ke malgré ebima, malgré baloba, malgré mokili eseka biso, toza wana kaka tête haute avec Jésus. Bato basekaki biso na 2017, lelo towana bango na poto, bamisu mpe baaka na kini. Bato baseka biso na 2017 ya bavoice, lelo baa na bango nono bafemme seule avec Jésus. Mais biso lelo ata nono tobali te, mais towana bandako ya mibali. Donc mpona olobaki e chance nayoka bango te, heureusement navandi natali nga bi ate ezoma te ekita ata mokili memba baosala émission baoseka nga. Nolia fufu makasi, nakolala pongi makasi kaka na genou na se. Lelo eleka te, ya sika eza mosusu, ya sika neti nini nakomba Karine Mokonzi, ya sika eza te. Oh yaya, bato ko basalaka mabala kutu, libala kutu lelo dimanche libala, mais samedi bareporte. Ebongo yanga so bareporte, yaya, oyo naosala ya sika eza ta. Hey, ya sika eza te, nyonso tosala déjà esalama, c'est normal yanga eningisa mpona Karine Mokonzi. Oui, j'assume, je vous comprends, na comprendre émotion na bino, parce que na la baronne mami yanga ifo ekende kaka mate ekei. Yaya, ekokende kokende, yaya, bomonaka bokutangaka boye. Yaya, oyo ko nde nayesaka bino, ngai naza ata na kpei, natelemi, na popoli bilamba. Yaya, en avant, en avant, Jésus est vainqueur. Ngai na teke nakwei, navandi wana ke Nzambe osali nga boye pwani te. Biso tokóma kolela ya esengo, kolela ya merci Seigneur. Donc soki nakwei, natelemi ka, natali boye, en avant, en avant, en avant, Jésus est vainqueur. Donc emate kita ya mpona oyebisa bino la Chine, moto akomela nga te, moto abenga nga te. Mami e tala nde bayebisinga mami soki semeki no, oui, oh, semeki na nga makasi, semeki na nga. Oh, aussi longtemps biso toza na Christ, esimba. Un jour mpe bomonana, omonana na ye, tokanga foto kitoko, tosala video kitoko. Belle sœur na nga makasi asalaka bavideo na ye deux fois mpe bomona yango na page na nga. Échange bolingo te, elongoli eloko te, au contraire ebakisi bolingo na tete yake. Belle sœur na ngai oyo mokonga mpe na omeka onze ye nde mpenza oteleme. Échange te, échange te, échange te. Donc bamama Ana, mama Jacki abengai nga déjà tension, Freddy Vegas attaché batension na bino, bokitisa yango bavolume mpo dena obekala te. Tosomba batensiomètre, tokabola na la Chine mpo bamama ya la Chine nayebi te. Mama Nancy, mama autorité, je te salue, ocomprendre. Donc bozala na kimia. Papa Efini, papa Miya, na raté de appel na bino na yamba ete maman Sara nabosani mpe te, mami Sola, mama Maria na Swisse kuna, bana mango bozala bozala na kimia. Nayebisi bino bauniforme bobomba kitoko mpo bauniforme bokolata na libala, bokobina. Donc mpona koloba yango, nayebisi bino libala le 24 ekozala te mpona baraison ya bafuite emataki ekiti. Balobaki Karine Mokonzi wana belle famille nange etelemi. Oh, c'est normal batelemi mpo baotalaki libala ya vie mobimba na mwana biso. Est-ce mambo toyoka ya solo? Mpo mambo baoyoka mpe kaka bazozomba omema, est-ce ya solo te? Tozwa no temps ya otala, toapresse te. Est-ce moto akokufa? Moto akokufa te. Donc bobanga na bino te. So bomoni bato baye na bachampagne na bango moins cher oyo toye komela, toseka Karine Mokonzi, fo botuna bango mpenza nde Kofi ayemba Karine wapi kako yanga oyo autorité morale. Morale esalamaka wana, autorité morale. Donc eza mpasi mpona odéstabiliser morale, okweyisa morale te, mpo biso tozalaka ko ate eyindi olingi otyaka souci ya une minute, oui, oraisonner. Nous, on a Jésus. Souci ekei. Elekaka te, evandaka te. Likambo eye pasi ye, olingi otangisaka mai ya miso, otangisaka tototototo e kota suki ozongi e naosala nini wana na prêtre. Donc voilà, bamela bachampagne na moins cher, nous on en a. Tomela yango te, tokomela yango mpe te, mpo tolakisa bato te. Biso osalama mpona olakisa bato te. Oyo biso tosala vie na biso, yango wana toviva bongo. Nga na viva bongo, naka hypocrite te. Vie na ngai yango wana. Soki nayaki hypocrite na ngai, nasaka bona fungola champagne mpo namela yango te, nafunga mpe te mpo nasepelisa awo mpo ere nafunga yango après bebi nabwaki perte bongo mpo non. Bozala kimia, bokomona ere ekoma sibonga mona ozonga lisusu. Nani yebisi bino? Bon, bamaputa wana borepasaki, siko bobimisa yango mpo adresse asali yango oyo. Ok, bobanga ya bino te, bolanda te oyo bato baoloba te. Bino mo boyebi soki boyoki bato baoloba dia, nayebisa bino, boya koyebisa nga te, mpo bato balobaka. Oyebi, soki moto aloba likambo, abakisaka mungu wana pilipili. Sikoyo version fo boyoka yango epa numero uno, nga moko, mpo eza makambo na nga. Siko ndeni makambo na nga, moto aoyebi so yo mpo ondimi, ozangi olala, ozangi kimia, ça n'a pas de sens. Donc makambo na nga mpo ozanga kimia, seke nga mo efo nayebi so. Hey, bobosana te le 6 novembre, anniversaire na nga. Donc lokwa le 6 novembre etombe vendredi, tobwaki yango le 7, tobwaki yango le 7. Bobosana te le 6 novembre, anniversaire na nga. Donc la Chine nakomi na suka, parce que nayebisi bino nde bomoni nga, bomona teke miso na nga ekoti na fiza yo mpe nakataki appel na molingami malamu. Botala miso na nga nde ekoti, nalali te depuis hier. Donc il faut lisusu nalala, nasala mwa misala mike natikali na wana na ndako, parce que là je vois ekotokomi déjà 20 heures. Nasali mwa misala mike, après nazongi kolala. Donc bobenga nga te mpona koyamba na nga telefone te, mpona kozala na ngai ya kolala. Bomona kaka bato ya koya kofinga to baoyo bakoya koseka. Yaya, moto aye ata afingi, aseki, oyebiseka oyo ofinga siko, oseka siko to mosusu mami aye olala, ata osilisi ofinga ye. Et puis ata bafingi, yaya, bafinga pendant un mois, bafinga na bango kaka 3 jours so ebele. Mpoka mpe nakoma femme mariée, soki nabalaka te, bino mo boyebi nga mokonzi ya babese. Bino mo bomoni babêtises oyo teleka na YouTube. Ere naka mwasi alibala te, mais deya na répondre bato mosusu, deya nazongisi bango na banzela. Me nakonga otama mosusu, natalika père bwakisi likambo ye mpenza na YouTube. Otali YouTube, eningana obi mpenza makambo na okosala yango, bemo otalika ere osala père. Donc biso mpenza tokóma na makambo, tokóma otama na deuxième position. Première position nakoki osala, mais deuxième position nataliki ere osala, ere ezongela père. Na préféré natala Karine Mokonzi asila, Karine Mokonzi achange. Oui, tochange. Liboso toyaki bacélibataire, la nano toza na nzela. Biso kutu toza na nzela te. Avec la foi déjà toyoba la, maintenant toza bamarié, mpo biso na foi na biso oyo esalami te, tomona yango déjà. Kondima yango wana, eloko nano esalami te, omona yango déjà. Toza bamarié, tose comporte lisusu te lokola Karine Mokonzi alobi oyo azalaki ye moko. Non, se comporte bongo te. Et puis mambo mosusu na ndosa nasala yango te, po ane e na ndosala yango, nayaki na ndako na nga. Maintenant là, je suis pas chez moi, je suis chez mon homme. Donc yana mambo mosusu ekomi na pause, stop. Yango wana bomona Karine Mokonzi achange, bien sûr, akoma mère o mère ana mambo mosusu asalaka, mambo mosusu asalaka te. Madame ana mambo mosusu alobaka, mambo mosusu alobaka te. Madame ana mambo mosusu asimbaka, mambo mosusu asimbaka te. Madame ana mambo mosusu akoma, mambo mosusu akoki okoma te. Mpo madame, différence ya biso na bino yango wana. Yo ero ata otali nga, ata ofingi nga, yaya, na malili oyo ya hiver oyo, obanda otala ngo, ofinga na sakweti yo moko, kanda ya malili ebeti yo, ofingi nga, ofinga yaya nga, na okoki ozongiselo te, mpo ere yo ofinga nga, nalali en couple. En couple, yaya, na oyamba telefone ndeni na yaya, na orépondre ndeni en couple. Bato mosusu namoni bakomelanga: "Mami, yo banda kofilmaka biloko nyonso, mpo ani ofilmaka chambre na te?" Yake nando filme chambre nanga célibataire, ah, marié, ah, nofilme chambre ndeni? Nakofilme te, nakofilme te, marié. So ezalaki ya nga moko na Belgique, boyebi ti nandosala bavideo na mbeto. Makutu se naoloba boye, nalaleli bino en plein video, bokoma obenganga: "Mami, lamuka, mami, koya kobalusa likolo boye." Bazozo baprofite, mwa image ebimi. Aya tosala yango te, parce que yango na yebisi ah, mama nyonso ekoma na limite. Donc mpona koloba ke. Bozala na kimia, bayaya, bamama, bato baoya kosala baanalyse na makambo na nga, bazozo. Pardon, botana baproblème bavie na bino ko bino mondi bozana bwana baproblème bwana babana na bino soki ba 5 ba 4 bana batata te, bana nyonso baka na bakombo ya mboka moko te, oyo papa na bango boye, oyo olobisaka te, oyo bokamona ya bozana otamba vie na bino. Pardon, yanga bosala na bino passe temps. Nga toseki, nga tofingi, nga nayebi yo te, na omonaka yo te na vie. Mais yo ya important eza ere otala nga. Soki okokɔta na live te, ozela na kata po otala. Ya important yango wana kaka obeta lisolo. Karine asalaki live, abaki bareporter libala nde na live yango alati égorge ya noir. Moi ya important, mais yo siko ere osala, nayebi na oyo te, nakoexpliquer nini. Se batuni nga balo o garçon moko, soki mpe baa bagarçon, soki mpe baa bafille, soki mpe baa o motu moko alobi déjà motu yango ntina okufa, noyebo te, noyebo te. Ata nayebi yo, natalako te, natanga bakombo na bino te. Kote nga nalekelaka bino, différence ya ngai na bino yango wana. Madame, natanga avant nazala ya madame, natangaka bakombo na bino te, nakalikilaka na okoki bando otanga kombo na banda loti lobi nga na motema nalobaka merci Seigneur, mpo otanga kombo ya star na o e otanga olakisa nga niveau na nga ke na likolo, mpo nga natanga ye bato baa likolo na ngai. Ti omoni nde natangaka bawera, bamaestro, bafali, bafere, bakofi, bajibe, mpo ba plafond baa batop. So ebaki na se na ngai, na otanga te kitoko, mpo eyaya moto aya na se na ngai, natangi na ozwani. Mais soki natangi bango lokwa baya likolo, bafani na bango mpe baotalanga, omoi teke nazwi public avec intérêt. Sikoyo yo mona na ojembela public na ngai la Chine avosala eloko ifo tia kombo Karine Mokonzi mpo la Chine ate ya etya opoi yaya. Sikoyo neti nga boye navandi te, bozalaka binemi na nga te. Bino bozalaka wana mpo bomemaka information, parce que nga kombo na nga ata otangi wana na ndenge mabe, ata na ndenge malamu, osalelanga pub ya important. Olobela nani? Karine Mokonzi. Baotono nani aka journaliste akoma chanteuse, omoi kote information eleki ya important. Karine Mokonzi yango baolobela nani? Oyebi ye te, fiana journaliste anga créaka babezi, yo oyeba ye te. Oyo bajournaliste nyonso bafingaka mwana yango aya poto, oyoki te akoma koyemba papa tika nayebisa oyo azwa mobali, akoma koposte mobali kaka boye mbala moko na biso atie date ya libala, ekomi oyo libala eza te yaya yango toolanda. Omoi nde information ekei. Ntango mosusu moto ana ayeba ete kenda koma chanteuse, ere olobi bongo akepe na YouTube, abeti, atali mwa laisse moi tranquille, ayoki mwa acoustique, ayoki mwa nzembo ya Rafat ya 2019, ayoki ya mwa 2020, ayoki, ocomprendre mwa bakoyoka. Et puis nzembo ya père ebima kala te. Hey! Zezi bwana problème ya bazozo, nzembo ya père ebima kala te. Nzembo ya père faki toyo sa clip na ba donc na butu na Paris wana, mais sikoyo na baconfinement 21 heures na bamalili oyo mpe. Donc naomona ko nzela na solo na manager, tobimisa no ataka audio. Bobongisa matoi, tige coton, tige coton, il faut suka matoi na trois tige coton, boyoka nde toleli sikoyo na Kiswahili kote toke wana kaka nyonso bavolume kaka emata. Donc mpona kolakisa bino ke ata bosali, bomati, bokiti, nga ordre kaka napesi na la Chine. Ordre, c'est trop dire, hein, parce que atoa na camp te, toa na armée te, bocomprendre nga mpo nga na mwana soda ti tomesana na baordre. Donc oyo nga nasengi na la Chine, la Chine kopesa litoyi epa zozo te ofinga pa afeli, non. Kopesa occasion na zozo te ofingela nga belle famille, non. Ata oyoki kuna babetaki Karine Mokonzi, basalaki boye, aussi longtemps na omoni Karine Mokonzi te na ye naleki ke ya solo to ya lokuta, yaya loba babeta ye eya mpo na libala na ye, aobunda mpo na libala na ye. Est ce que ere nayaki na pa feli te? Est ce que famille yango balobela yanga? Baloba te, c'est normal. Bango bamoni na mwana bango, c'est normal. Donc mpona koloba ke ntango mosusu mpe ezalaki Karine Mokonzi te, eyaki fille moko ayebana te, ere baenge baloba, enge eyebana mpe na internet te, enge ekóma mpe na baniveau oyo te. Mais tellement ke nga moko naza top mama YouTube numéro 1, c'est normal ekóma boye. Sikoyo la chaîne bozopaniquer, ni mambo bozolenga, bolenga eloko te, kopesa occasion na zozo te. Donc bino bozala ngo, nayebisi bino esengo te te o te, mpo bokosepela bamaputa na bino, bamidele na bino, botonga yango pamba te. Donc motu moko akomela ngai natonga yango pamba te, au nom de Jésus, mpo ngai nayebisi bino makambo nyonso tosala yango avec Jésus. Tochange, oui, parce que on a Jésus. Donc mpe natonga liputa na nga pamba te. Okolata yango, okoya feti, obeta milolo. Oh, mais oyo nyonso ya bahistoire, boyebi te. Oh, oyo nyonso eza bahistoire. Est-ce que libala ekoma tovandi na libala sikoyo bana babotami kaka bino bachinois bobanda obeta masolo hey! Eh! Karine Mokonzi oyo hey, eh, bozoyeba lisusu data libala tiaka wana ya liboso wana oyo hey! Eh! Nzambe mwana oyo aka mwana Nzambe. Bato bafinga baloba lelo tosuki wapi? Yango moto asambelaka aa motu kutu te olobele mabe, moto atiaka bagenou na se aa motu te ozwa décision na vie na ye, vie ya moto eyaka Nzambe yaya oyo nyonso ya bahistoire te. Il faut ere moko tobanda ovanda sikoyo tokomoseka, tokomoseka ke mpona vanda mpe na libalo mambo mpe na mona mambo mpe nayoka. Vie ya moto ifo ozala na histoire, biso eza bahistoire. Yango bomoni nazongisi bino sera États-Unis, barifula New York, oniati mpenza New York boye, me bazongisi yo ekota na histoire. Lelo na Schengen, bomoi teke tobetango lisolo siko sere yango kovivre yango, est ce que eyaki facile? Bato bamelaka bachampagne te, bamelaka lelo towana bango na Schengen te. Yaya bokoma ti sikoyo oyebisanga bato bamelaka bachampagne, nga na Afrique soki nayokaka sikoyo bato soni nakimi YouTube yaya na ngai naya poto te, ngai ya poto na mbongo ti oh YouTube c'est bon, na ngai naya te. Heureusement, malgré bato bamela bachampagne, ayake New York, babengani ya kokotaka poto te. Bato bamela na 2017, omeli champagne, Nzambe alalaka te. 2018 toniati Schengen, eumela te, bocomprendre. 2017 toke New York, barefule biso, bato bameli bachampagne, mais 2018 towana bato yango loo na Schengen. Sikoyo oyebisanga biso na bango so ifo tomela champagne, tomela biso nyonso na Schengen, mais ere wana bango bamelaka, biso toaka nao na Afrique. Donc mpona koloba moto akomelelanga champagne, yaya mela lelo bolobi omelelanga champagne, lobi ya ngai na olata alliance, ngai na omela yango ntango mosusu te, mokolo na obala nde na omeka yango na alliance. Yo omelelanga wana baproblème, omelelanga mpo na soni, ntango mosusu okanisi oswisanga motema, ya yo oswisanga motema. Nalala na tolo moko boye ya monene ya noir ya tatu, nalala likolo na yango, nalamuki likolo ya tolo. Yo olala na coussin, oswisanga motema te, okosi seke oyebi no ngai te. So oyebi ngo ozwi mpe ata yo otanga nga kitoko. Omonaka yo non, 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 sinon omona peke te, ça sert à rien, ça sert à rien. Donc biso ka na biso tozwi bino kaka lokwa bato bamelela biso champagne ere barefule biso bomela e biso lelo mpe towana bino na poto tomela champagne. Donc mpona koloba ke nga na omela champagne jour na olata, voilà, naomela champagne na perte tuti se boye tinti te. Tosali nde basala ndeni oyo bakotisa libo boye wana, bakotisa yango boye. Moi ndenge ekende mbala liboso namela champagne wana sikoyo lokwa nano namela te, namela wana nga na omela yango à l'occasion. Yo sikoyo omela yango, yo kutu oyebi ke libala Karine Mokonzi eboya yo aya ya boluka Nzambe. Bizu bai la Chine, je vous laisse, heure eleki, nalingi bino.